ezali mpo na ko renouveler accord na act mpo na ngai telemo eza eloko nanu esalami te nanu ebimi te mpo na ngai ezali mpo na komettre fiearhichef de l'etat soko olandaki na discur na ye asalaki alobaki clair rdc akomi na kapacité ya ko défendre mboka ye moko

na, na kati ya rwanda ntango kaka sokoyo emataki eleki kaka koleka mpamba panique ezalaki makasi na kati ya rwanda rwanda azali lokola comine rwanda devant biso aza na eloko ya kosala te donc wana kolobano eloko te rdc na minu oyo aza na kapacité ya kodefendre emboka ye moko sam o monisco o c o angolais nono non. république démocratique du congo dabord

naprofite kopesa su merci na ndeko mwana mboka bourmes ya ntele represente ya teke umbu mbo nzela meso ndeko mbo nzela meso arenir bachef coutumier arenir bandeko na biso ya grade bandundu mpo na koluka kozwa so. solutio ya makambo ya mobondo wana yango tomoni lokola baburmes bongo bazali kotravalye na vision ya chef de letat ilfaut koremersiera bango asali mosala makasi na kati ya grabandondo représenta ya, ya tekeumbu mbo nzela miso makambo ya mobondo wana okotikala e koyoka su eloko te parceke gouvernemet congolaise ntango akitaki atindi bamilitare sileterrein oyokaki ata teke oh, eh, mobondo moko e aza kuna aza boye makambo wana nyonso esilaki mibale misatu wana eza nango théatre makambo wana abosana chef de letat ae Tout est étendu à République Démocratique du Congo. Excusez-moi, sauf qu'il y a moi résistance il y a. des moko y a commerçants qui luka, qu'ont créé toujours désordre pour na pour la pillage de la République Démocratique du Congo. Euh, qu a, moi, bah, a... sont Mais quels com les commerçants que vous êtes en train de parler? Mais, bah les commerçants bazalikoko. Nazali qu'on qu'on informait le moment qu'on est toza na République Démocratique du Congo. toyebi yango malamu na kati yakongo bandeko oyo uganda rwanda bango nde bacaka ndeko mandefu awasoki makambo oyo moto ayei na makambo wana ayei na kokree babiloko wa nyonso yoingi totanga nani totanga moto mosusu selui ndeko mandefu azwaka contrat na bato oyo baciaka ye awa gagame euh, président ougandai moseveni ke ndenge okei awa biso tocie yo me retour na biso tozali kozela epa na oyo ezali to exploiter bamatière premier entre autres bandeko babandaki koexploiter coletan or oh, nakopesa yo na bapreuve ndeko gagame na kati ya rwanda tomonaki ndeko gagame akomaki fournisseur ya colta motu oyo abandaki kozwa kolta azokende lokola premier producteur na monde ya kolta gagame ata litanga kolta aza na ngo te gagame ata litanga ya or aza nango te koma akomaki premiere producter ya colta na monde ezalaki piage oyo bayokanaki na mwana na bango ya mandefu awa na républiue démocratiue lkongo ndenge oke wana biso mosala na biso tobandaka kopie kolta or bamatiere premier mpo biso totikozalaka wana yango omoni ye nani ndeko wana ya mandefu ayaka na pouvoir biti na ye ezalaka wana mpo na kopesa bango espace baluka ndenge nini ya kopie bamatiere premier na biso lelo oyo tomoni kar ndenge touti oloba gagame premier producter na monde ya colta me toyei komona lisusu na kati ya oyo, materi te, materi rwanda bakomi kosala fabricatio ya telefone oyo ye aza na matière te matiere wana eutaka mpa na biso masolo na azali koyebiso ezali lisolo vrai bato bayebi yango bazali bango balingaki province ya ituri ezala kaka na maboko na bango bacontrole yango na ndeko mandefuselo nga ti eza bongo omoni meme bakompani minere nyonso wana oyo esalaka exploitatio ya colta nsi de suite ezali bango nde moto bazali kocha bango epui bango nde bakrea bamilise y rebele o boyi na boye mpo na kolukaka koca pare moko na, na, na bakongolais ke barebelle bazali koboma bato kuna boyn bo, bango baprofitaka bazwaka ba, ba, ba matière premier na biso oyo nazali koyebisa oyo ezali information vrai ntango bakreaka bamilisi wana bango balingak bazwa controle ya bamine nyonso oyo eza na, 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 na kivo kuna yango ntango présidet félix tchisekedi aye ntango azolobake atie kimia ezali kimia ya solo moto akosa o te ndeko na ngai ntango le présidet fachi aye na pouvoir amoni bango ayebisi bango bokoki kokontinuer ko exploiter bamatière premier na zone oyo ya république démocratique di kongo te bosali yango panda 2 ans biso toza babénéficiaire nango te bino nde bozali kozwa matière bozokenda ngo na rwanda epui na rwanda bozali koexporte yango libanda bino nde babeneficiare yango ayebisaki bango alobi a partir d aujourd'hui ndenge nakomi na pouvoir ngai na bino makambo ya kozwaka sisu ba matiere premier awa eza lisusu te yango wanda uganda balobi no come ekomi boye biso tokotikala kondima te babandi koalimante lisusu bagroupe rebelle oyo ya bango bakreaka baterrer pona koluka kozwa ba matière premier mokonzi ya mboka atala bino mpo na kokata bato oyo bien état de siège etat de siège wana ekase makambo ebele sok otali meme na rwanda production ya or ezala ka lisur te yaolti ezalka lisu te elooni esalike makambo wana ekata ezali mpo na mokonzi ya mboka na stratégie aki nango na état de siège olu kata bamisisa nyonso oyo bango balonaki mpo na kosalaka piage na mboka na biso yango wana mokonzi soki alobi ke azali kotia mpe na kati ya république démocratique di congo ili fot ndima mokonzi ya mboka Merci beaucoup, président Freddy Kalméneon, sur le décorter mon mot qui va chef de l'État sur ça, sur plans sécuritaires et en boucle. Sur des éléments sur le niveau malais mancou, au Namboka. Après avoir couru, cas sorti mes détecteurs, mon Namboka, tout le monde est au Benga Bay, casseur des talibans.

mosolo moko mpe ya grave oyo ah, aza nango oui, eza te mwana mboka moïse katumbi susi na bango ezalaki bacréer insécurité na kati ya kongo mpo tokende na dialogue tosala bapartage de pouvoir ainsi de suite tobanda kovivre ndenge wana mai le chef de l'etat azalaki détermine ya ndenge tozwi alire oyo 5a i 5a électio etikala et kaka boye makambo oyo ya malemba nkulu wana ndeko na ngai jevudi la vérité ndeko mondele ndeko mandefu so derrière sa oh... ai mwa jevoudi la vérité ma... nakodemontre yo yango awa selon basource na biso bandeko oyo oh mibale bazwaki d motard bamema bango bandeko wana bazalaki utilise par uh, ndeko mandefu na mondele na bakolite na bango kende bo ozali kozwa bamotar oyo mibale bino bokende na bango so bokomi esika moko bokreele bango problème boluka neti bobotola moto epi boboma moko botika moko mpo ntango akokende na sango wana eluka kogere moko boye mpo na koluka kokota mba moko desordre élektion ezala te bandeko wana mpe basali mmema ndenge bametre na bango batindaki bango bandeko mibale okay. oyo bazwaki de motar oyo babomaki motare moko bandeko wana keceiprouve ke baza bakasaye baza bakasa ye koma parceqe preve eza te bandeko wana bazwi de motard bake babomi moko epuis babotoli de moto batiki moko akepesa sango epui moko akei kopesa sango wana moko wana bakutani lisusu na bandeko bayi politike oyo bamanipilatere ba ba bandeko wana babandi kotia lisusu misolange telema ezalaki préparatio na bango mpo na koluka kosala soulevema moko boye antre bakasaye na bandeko na biso euh, ya grand katanga kuna na malemba nkulu petetre bato bazali koyeba te ezali na province ya olomami okay. na malemba nkulu bato bafandaka kuna ezali baluba kati so de luba kati bandeko wana bazali binemi ya bakasaye te tango ozali komona baluba kati donc s de luba bato bazali kopesa confusio olobi joseh nani antuka nayebi te nayebi kabila le pere mwana oyo wapi antuka nazoyeba te makambo wana tika tokontinue lisolo bandeko wana bango bazali koluka komanipule populatio po na kokreye eloko moko boye ntango bakasi na ye bakoyoka boye bao mpe bayoki boye fe epesi moto abandaki makambo wana un kandidat président de la république soi disar okende kobenga peple moko boye les taliban donc yo oza na espoir te bato wana bakovote yo epui ntango azali koloba bongo bapante na yo baza nsima na ye Ndeko Jakin Dakala, Nego soi-disant avocat Kalombo, ce sont des, des, des loups, non? Merci beaucoup, Ndeko Tlouba, qui chef à lancement. Il y a une méga infrastructure, le plus grand poste de 220 kV de la capitale de Kinshasa, dans la commune de Mongafoula. Et doté d'une salle de kivage moderne. Là, il y a des gens qui en ce poste est stratégique de connexion régionale Kinshasa-Brazzaville, après deux ans et quatre mois de travaux, je kirgue, aigu, le de Oana, je sais, à Alansaki Yango, poste Wana Ezali, Sikoyo, poste Moko, Oyo Ezali, na le réseau de distribution automatisée na Kinshasa, population ACP la vraiment socklier, dans Yango. Et puis, l'amélioration, il y a courant dans la ville chaque... de...

kati ya réseau ya domestique ya snel ya kinshasa mpona koluka ko Luka, améliorer courant na biso toujours eza pe na salle de commande oyo eza doté na 60 in68 cabine, cabine excusezmoi de distribution 42000 contener intelligent avec un système de génie toutça ezali amélioration ya population na biso ya congo epui na profiter lisusu ndeko na ngai ba to bazali ko sala misala na vision chef de l'état le dg pistis bononga ayi akuti soki mo ekufa ce ki mo ba jansoki mo bazali na nyongo ya 100 mois en mais yayi akuti na de paix de temps a fouti 9 mois bala mo encore en tout cas félicitations na baton ninge wana ba bazali ko na vision chef de l'état dg pistis bononga et puis baja ba, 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 nyonso ya kati ya sokimo balobi hiyo na dg eh, pistise bononga badj oyo baleka batavalina mandefu bayibi 25 mili0 de dolar na kati ya sokimo ijef aza wana tejalelo te nazali koye biso réalité moto sooy azali kosala mosala na ye il faut kofelisite ye dg pistis bononga hiyo topesi yo merci beaucup toremercie lisusu burumese na biso papi ngaliema ya njil oyo lelo tomoni na tamuke aye bazali kotonga ndako ya 5 niveau oyo ezala meiso communale ya 5 niveau papa contrat kasi eza makambo akuti na mesa te ebongaki basala yango te bato oyo banda kosala na esprit ya mandefu basalaki yango te mya aye mbala moko mbala moko kala mingi te lanceme ya stade oyo ya sat thérese ezali toujour na époke ya bourmes na biso Papi Ngaliema. N'a profiter ko pesa merci na nga na mona mboka secrétaire général OKisekabu ya mona mboka Chingoma oyo azali la fierté ya parti pe grand mobilisateur a bengisi batunyo so dimanche boyia e na Katassa des martyrs to ya elongona mon konja mboka fati betopo na kosala lancement officiel ya campagne ya mon konja mboka. N'a profiter ko pesa bato basaka défense ya pouvoir oyo

défenseur du parti présidentiel. Na profiter ko pesa su merci na pasta Ali mon ma défenseur du parti présidentiel ngam ngam ko na zali Freddy Caméléon-Tatchango. Chomer tende ko na nga na sala ka déjà grâce ya ya mona mboka ogiste ka buya grâce ya chef de l'état, grâce ya parti na biso euh idepes to zali ko ça tchango Beti Merci beaucoup na secrétaire général ki se ka buya moni moko na biso azali ko ba kisa

Plus 243, 81, 1717, 133. Si vous avez un conseil, vous avez un reproche, je vous dis un numéro de WhatsApp, je vous ai dit que je suis en train de faire Freddy, je suis un peu de la vie.